Hi guys, welcome back to my channel. Mama e Nzambe, Nzambe na nga. Oh non. Bolamu Nzambe eleki tellement ebele na vie na nga. Eke sinon otala bamama mosusu. Ah, Dieu est bon. Ah, bonjour à mes abonnés de Cool Media Télévision. J'espère que vous allez bien. Moi, je me porte aussi très bien. Merci par la grâce de Dieu. Nzambe obatela soki ete nde mobulu quoi. Je profite aussi sur cette occasion de souhaiter un joyeux anniversaire à celui que j'appelle Osé Kouloubewa, autrement dit Makaya. Hein? Joyeux anniversaire à toi, bébé chéri. DJ Scarface, Scar, Bamboti Billy na yo. DJ Rabin, Bamboti Billy Junior PJ, hein? Mboka, Mboka. Bamboti na yo, Marina Lokondo, hein, la femme de quelqu'un, Bamboti Billy, Bamboti Billy ya bato nyonso tu oyo bazalaka vraiment temps ya kotala biso kwa baefila bongania basili oscram aquaman, hein, baibraton piana ya lei, bambote ebele, babroli tusevu, badina impeccable, mon grand frère chéri, hein, bambote ebele. Ah, balobi Chacha Sifa, hein? Nasha Sifa, autrement dit Chacha. Donc bamboti ebele na bato nyonso to wana bazwaka vraiment libaku ya kolanda biso na Kuli Media. Lelo toye kobeta lisolo ya bafi balela misapi. Bafi balela misapi. Je suis sûre que, hein, moto moko boye quelque part na coin moko boye atala, ah Mariam, nini yango na bafi balela misapi. Je suis vraiment venue parler de jeunes filles balinga misapi. Oh, yaya. Non. Na banondima te ke makambo to bandoka kaka eza, mais namoni mpenza na miso. Dieudonné Maweja balance biso na video moko. Si vous comprenez te, ntango nozonga naya koexpliquer bino. De retour sur ce plateau, vous avez vu, hein? Naza sûr ke botuna ba oyo bazobino ba banani, libala ya balesbienne, balesibop, balesibich. Oh Nzambe, tala ndenge bato oyo okufela na ekulusu bakoma kosakana na yo. Tala vraiment bato oyo okufela na ekulusu ndio bakoma kosakana na yo. Papa mpenza yo oboti mwana oyo ya mwasi piau butu wana, soki mpe na moi wana ole se repose, ose reposa te, oluka otya zemi. Siko likolo nango oyo otya zemi, mwana oyo bana na ye mwa mwasi yango, misapi yango ezalaka nde nini o, hein? Po déjà je suis désolée, hein? Je suis vraiment désolée. Comment Nzambe asali nga mwana mwasi kitoko boye, molai mpe lisusu baza likolo nango batya molai, batyanga de longues jambes de femme, bazwi mwindu bapesi, bazwi airbag babambi likolo nango, Miriam Kulu fie misapi. Oh Jésus, oh, tozovivre nde temps de la fin ou quoi? Maweja balancele biso video, hein? Omoni ka côté papa bokilo azoloba: je vous présente ma fille la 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 la. Alex, tu vas aller te mettre à côté de ton partenaire. T'es malade, monsieur. Ah ouais, tu nous balances la vidéo et puis on revient, merci. Il y a du potentiel. Donc voilà, je vous présente ma fille. Vous-même, vous voyez que j'ai pas menti qu'elle vaut de l'or. Donc, je vais l'installer. La femme, c'est à gauche, si je ne me trompe pas. Hein? Donc, vous vous mettez à gauche de votre partenaire. Voilà. Et je vous permets. Est-ce que boyoki oyo nga nayoki? Présentation ya libala mpenza. Bana basi oyo mibale, bamikolo, bamama oyo mibale babalani. C'est quelle histoire, ça? Ça vient d'où, ça? Ça sort d'où, en fait, cette histoire? Okobalalaka basi na basi, eza lokola nga boye nasepelaka na nga na camarade na nga Sara Zola, et puis tokomi mwasi na mobali. Oyo yaya, donc de bino moti nde bonzambe asalaki mwasi asuba ya ngunzama, mobali asuba ya otelema. Bino bokomprenaka te. Bolinga to expliquer bino nini, hein? Quand la Bible nous dit: l'homme quittera et s'attachera, verset wana boyokango na église te. Maintenant, je sais pas oyo bino baye bosali, tobengango nini? Pourquoi bolingi toujours kopesa koaccomplir makambo ekomama na Bible? Yaya, likambo nini? Bino basi kitoko boye, likambo ngo eza nini, hein? Regardez un peu la forme de la femme. Jésus, oseke mibali baotula sikoyo likolo nango. Mwa mwasi abimisi mbongo, ayobala. Excusez, pardon, ce genre de choses, ça me fait mal à la tête, ça me fait rire, je manque même le mot. Soki likolo nango mwa mwasi oyo abimisi mbongo na yaki obala mwa mwasi mosusu wana, sikoyo yo tovandi na 18 ans de copinage, fiançailles ekuti okóma te, ni prédot, incapable. Mama e, mibali botula. Soki mwa mwasi akomi nde na niveau ya obala mwana mwasi, oh Jésus, oja tie na biso bavideo totala libala. Pardon, nayoki onde ya vertige. Tie biso bavideo totala libala, pardon. De retour sur cette plateau, vous savez, oui, hein? Bomoni, bobina pe rumba. E moto Nzambe ekite tumba bino. Sikoyo naotuna bobota ndeni, soit bobota bota nde bosangisi na bino kaka bana. Sikoyo ntango bokoma na moment na bino ya menga, bosuka ya nde nini o yaya? E nga na olinga te bazindanga na misapi, pardon. Oh, mais baparent baopermettre makambo, nayebi te soki eza envoûtement e soki eza conscience na bino eza normal. Dixis, hein? Ya Dixis abimaki ya lesbienne moko, abimaki na TikTok, aembrouillé biso mutu. Eh, Dixis, tu as embrouillé mon orientation sexuelle, c'était ça? Ouais, je crois que c'était ça. On avait parlé de ça avec Pilove. Non. La méchanceté oyo eza méchanceté. To bino bofingi mibali directement. Ntango naloba na mpe mai na monoko te mpo etalinga te, nalobi bofingi mibali, bofingi mibali directement, c'est pas indirectement, c'est directement. Boza baincapable, bokoka kobala basi te. Nayebi te déception oyo ya ndeni mobali yango osalanga mpo etindanga naki ebala na moninga nanga mwasi na oyoka mononono malili. Oh yaya, yo maboka mibali olinga yango te. Que Dieu vous pardonne. Nzambe ayoka bino mawa. Nasengeli bino mpe pardon. Ye moko asengela biso na ekulusu: "Papa, limbisa bango, maye baza kosala bayebi te." Ngai nasengeli bino yango. Oh yaya, boni bwa kaka, eh? Non. Je veux voir vos réactions. Je veux que vous puissiez réagir. Réagissez la vidéo. Aujourd'hui, le matin, je me réveille. Du coup, je reçois une vidéo. La vidéo, c'est en anglais. En anglais et puis un peu de Zulu. En Afrique du Sud, today, aujourd'hui, bapesi autorisation. Omoni nde mobali azalaka na droit ya obala 2 3 basi. Donc na Afrique du Sud mpe bapesi mpe mwasi nzela ya kobala 2 3 basi. Vraiment ya Bokecu, okoki mpe koloba makambo bato ya Afrique du Sud te, mpo biso ezalaka peuple ya ndenge nini, mpe balinga mitakala. Est ce que tu pourrais pas aussi aller parler de ce qui se passe là-bas? Biso toza kaka bato moko, baekolo nde différent, mais ça fait mal. Comment bokoki kopermettre? Soki oyebisanga na couche lelo na Junior, na couche lobi na Jonathan, na couche lobi na Mikael, oyo nzoto ebeba, ata quadre couramment na baki kopasuka nango te, naboyi. Si arrivé que je couche avec tous ces trois hommes le même jour, koton nazwa zemi, zemi eza ya nani, Déjà likolo nango bazala nano na bakindumba na bomombo. Bato ya Sud Afrique na bazala na bakindumba, bafille ya Sud Afrique bana kindumba na bomombo. Bopesi bango so nzela mpo bazwa bamaladi, bakufa to mpe. Ah, Afrique du Sud, déjà na Afrique du Sud, maman ya 40 ans kobala na ye mona 11 ans, là c'est permis, on sait. Boya koya kocontredire nga te, eza makambo elekaka kuna. Maman ya 40 ans akobala na ye mona 11 ans to ya 10 ans, ça c'est fait. Terme yango ezalaka nini? Babengaka bango basangoma, voilà. Mama moko ya mokolo akobala mwana ya mokie, eza mpona koprotéger bakibonganga na bango. Babenga yango basangoma. C'est la honte. En Afrique du Sud, mwasi na mwasi babalanaka. Ya même une histoire où motu moko azalaki voisine, pardon, voisine ya cousin nanga mo avanda en Afrique du Sud. La dame abala sa propre fille. Quand je parle de sa propre fille, maman, elle est lesbienne, sa fille aussi, elle est lesbienne. Nde sikoyo esalaki que tellement kalingaka mwana ye mingi, abona ye motu mosusu azala na mwana ye, nde la dame ayaki kobala sa propre enfant. Vous voyez un peu? Ayobala mwana na ye, ye moko abali mwana na ye. Mobali na mibali kuna babalanaka. Et puis likolo yango bobakisi lisusu droit oyo ke mwasi akobala mibali misato. Yango bolingi bosala nini? Bafaci makambo wana so ekoti na mboka, batumbaka bango kaka, batumbaka bango. Ça fait mal. Yaya, basali yo mwasi mpo mwasi abonga na mobali, mwasi abonga na mwasi ta, mobali abonga na mobali ta. Boza kaka, eh? Que Dieu vous pardonne. Nzambe mpenza ayokela bino mawa, alimbisa masumu na mabunga na bino. Je suis choquée. On va remettre Gims. Je suis choquée. Donc, c'est ce que moi je suis en train de voir ici. C'est quelle histoire, ça? Hein? C'est que bokutana na mibali ya mibali te, ba homme avec un grand H. Mibali na ba M ya minene na bokutana na bango te. Non, bokutana na bango te. Mpo soki bocroisaka bango, alekaka ata na nzela na kolekaka ya pamba. Tu allais pas faire ça. Oh yaya. Ah, nabangi, bopesi nga kanda, bopesi nga kanda makasi. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Je n'ai même pas de mabanga à faire, je n'ai même pas de commentaires à faire sur ça. Papa, maman, chrétien, chrétienne, répondez-vous, hein? Répondez-vous. Parce que nous sommes déjà arrivés à la fin du monde.